Chrétien? Qui n'est pas chrétien? Boyebi moto moko nazali azalaka chrétien te? Ngai nazalaka diable, nazalaka nani? Moi aussi, je suis chrétien. Ata nabeti makolo na gauche, na droite, je reste chrétien croyant. Nyenye nyenye, lokola nalobi makambo ya baintellectuel chrétien, nazali kokóma mpe na makambo mosusu oyo ekobebisela biso mboka, makambo ya basecte. Tolingi Nzambe, me nazali komona na maye na ngai Nzambe yango esi eleki mingi. Nyenye, je ne vous cache pas la vérité, je ne vois plus clair na esika wana. Lobilobi awa, ntango bovote ngai, nazali kosala tour, naye kosukisa awa na octobre de l'année de na Kinshasa. Nakomi na Mbandaka, namoni groupe ya bamama moko banso kitambala ya pembe, bilamba ya pembe, bazobetaka maboko. Na katikati na bango nabi e oyo nani? Moninga na ngai moko tosalaki classe na Mbandaka, ye akomi sango. Oh! Nyenye nyenye, nalobi na chauffeur ya jeep, nabi lembisa nano. Ngabi di likambo nini? Boni? Abi tozosambela be mpo na yo. Oh! Tokosuka wapi? Boyokaki lobilobi na nzela boyaki na yango mpo na koyawa, na maboko ya mobali, na droite, ndako moko temple, bandako be batongi wana. Nga abanzaki makambo ya malamu, babi batémoin de Jéhovah. Je ne suis pas contre. Si j'étais contre, mais napesaki autorisation basala babiloko. Ntango bazali kosakola, balobi tala obele Nzambe, kotala makambo ya bato ya mokili te, okoki kopesa losako na drapeau te, okoki koyemba hymne national te, la zaïroise. Yo ozali citoyen zaïrois, militant ya MPR, makambo ya drapeau etali yo te, chef de l'État etali yo te. Mais oyo Nzambe oyo euti wapi? Nakamati nini? Ordonnance nati suka na makambo oyo, mpo soko totali attention te, biso banso awa totangaka Bible, totangaka baécriture sainte. Kuna na kati, mokolo moko balobi na biso boye, Jésus qui s'adressait aux pharisiens atuni bango, abi oyo mbongo bozotalisa nga oyo, elongi wana ya nani? Babi na ye elongi ya César. Abi à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Et Saint Pierre oyo pape ya liboso Saint Pierre oyo pape ya liboso akomaki oyo na ye épître be moko, soumission à l'autorité civile. Alandi mibeko ya Yezu, alobaki à Dieu ce qui est à Dieu, à César. Soumission à l'autorité civile. Moto oyo azali na responsabilité ya kobongisa mboka, moto oyo akobetabeta mutu lelo mabulu na nzela abongisa, lelo mwinda ezangi atia, mai ya malamu te abongisa, moto wana yokenda koloba kopesa ye mbote te, drapeau ya mboka yo etali yo te, makambo no obe Nzambe. Me Nzambe ngo wana auti na ye wapi? Oyo balakisaka biso ndenge yo ye na yango ndenge be kangama, terminé. Nakoyoka isu makambo oyo na maitoi te. Nyenye, okokóma na chef lieu ya région mosusu, okokuta un commerçant failli, elingi koloba asali commerce akwei na faillite. Ntongo etani, akomi na soutane ya bamonseigneur, bouton ya motane, ekoti ndenge mo ya motane na mutu. Mais okotuna na gouverneur, mais je le connais, azalaka moto ya boyeboye na boye, abi ya ye waya lelo azali monseigneur, asi aumeli na kati. Oh. Obele olali, oloti ndoto mpe ntongo etani okomi. Alors bamama. Bamama, batata, bandeko, okoleka okutani na moninga oyo boyebanaki, bokolaki, akati kolokolo motu nyonso, atiki mandefu awa. Nyenye nyenye, balobi o azali pape na eloko moko boye. Citoyennes, citoyens, nous rions, mais où est-ce que nous allons avec tout ça? Bapesi ngai na service ya sécurité demande oyo bazali kotuna ngai: Nzambe na ngai boye, Nzambe na ngai boye, ezala reconnu. 337 pour la seule République du Zaïre. Okomi awa, Nzambe oyo nini, nkombo na yango baka yao, oyo kuna nini, bika yao, oyo kuna nini ma. Citoyenne, citoyen, où est-ce que nous allons? Nye, je vous pose cette question parce que je me la pose presque tous les jours. Où est-ce que nous allons? Nzambe oyo nini, mapapu, nzambe oyo nini, ndeke boye, nzambe oyo nini, makako boye, mais est-ce que ekoavancer République du Zaïre ou est-ce que nous reculerons avec ça? Tokozonga nsima na makambo ya ndenge wana. Oloti ndoto ntongo yo papa, oloti ndoto ntongo yo mose, oloti, ce n'est pas sérieux, ezali sérieux te. Naboyi personnellement bamakambo wana. Yango mona na bloqué, na bloqué, na bloqué makambo wana. Nalingi lisusu koyoka yango na matoi te. Soki tozali kosambela Nzambe, napekisi moto asambela Nzambe te, mais ezala eloko moko ya sérieux. Yo tata otikali na ndako, bakamati mama, bakei ne ake kosambela te 4 heures ya ntongo, yo ozali na ndako ozelaka ye. Nyenye nyenye, toyokana malamu. Nyenye, lokola natelemi awa, nalingi mpe makambo ya Nzambe. Mpe mokolo moko ezali makambo ya zuwa te, mpe naoka mama o nakoti na eloko wana, nakei na koya na 4 heures, bonga natikala kozelaka yo. Oh! Citoyenne, citoyen, citoyenne, citoyen, faisons attention. Nakolobela bino yango polele parce que bokoyoka lobi awa engindi, balobi Mobutu contre les droits de l'homme, on ne peut plus prier au Zaïre. Tokosambela Nzambe mikolo nyonso na Zaïre, na ntongo, na midi, na pokwa, na butu, ndenge tolingi. Kasi naboyi nini? Désordre. Constitution epesi ngai devoir na koveiller na sécurité ya bana Zaïre, ya kotala Zaïre etambola lokola tolobaka na lingala ya batata wana, alima mbilinga mbilinga te. Naboyi moto asambela Nzambe te, mais banzambe oyo ndenge nazali kolimbola bino awa, c'est très dangereux. Tata na ndako, mwasi akei ye moko te 4 heures, akoyaka kuna, okoki ata kotuna ete outi wapi, balobi na yo nini, ozali kosala te. Babi bazali kosukola ye mpo milimo ya mabe elongwa. E ngai mobali na ye, okosukola ngai te, obele ye. Nyenye nyenye, citoyenne, citoyen, militante, militant, natiki neno esika oyo mwa moke pembeni.